Kobomba mbongo. Kobomba mbongo ezali eloko ya motuya, koéconomiser, koépargner. Selon auteur ya buku, alobi awa bomengo ezali mingimingi associé na makoki na yo ya kobatela mbongo na yo. Mpo na ye, abimisi formule moko, alobi fortune ezali mbongo oyo okotisaka na babusiness na yo, olongoli badépenses na yo. Soki ozali na discipline te ya kogérer badépenses na yo, yebaka ke fortune na yo, bomengo na yo ezali kokita. Donc mpo na ye, ezali makoki wana ya kobatela mbongo ebima te. Okoki koloba par exemple, moto abimaka pambapamba na restaurant, moto akendeke pambapamba na cinéma, moto asombaka pambapamba bilamba ya talo, moto asombi lopango ezali na biloko ebele koleka oyo ye aza na posa na yango. Par exemple, ozali na libota na bana, ozali kaka na posa ya ndako moko na chambre misato, mais yo oke kosomba château mobimba. Gestion wana ya mabe ya badépenses na yo ekotinda revenu, mbongo oyo okotisi, ekita, donc bomengo na yo mpe ekiti. Yango ezali mpenza mpo na ye eloko ya motuya ya koyeba kobatela mbongo na yo ebimaka pambapamba te. Nayebi bato mosusu na communauté na biso, soki bayoki yango: "Ah, lokoso ya mbongo, lokoso ya mbongo." Yango nde tosalaka bapaya bazali koperformer koleka biso na commerce na Congo, mpo biso toyebaka kobatela mbongo te. D'ailleurs kutu awa alobi yango na phrase moko ya kitoko: "Savings can be created by spending less." Donc awa alobi épargne mbongo, kobomba mbongo, kobatela mbongo, koéconomiser mbongo, okoki kosala yango soki ozali kodépenser mbongo ebele te. Donc kodépenser moins, kobimisa mbongo ebele te. "You can spend less if you desire less." Alors soki ozali na bosenga ya ebele te, donc baenvie ya ebele te, ekotinda yo obimisa mbongo moke. Donc kozala na posa te ya koloba: "Il faut nakende mobembo, il faut nakende Paris, il faut nakende London, il faut nakende Tokyo." Soki ozoya na vitesse wana, ekotinda yo mbongo ebimaka. Donc soki okitisi bosenga wana, ozali na posa te ya kosomba sac ya main ya talo, ya bilamba ya talo, ozali na posa te ya kosomba 4x4 ya talo, soki olongoli yango nyonso, ekosalisa yo obatela mbongo na yo elimwa mbangu te. Alobi lisusu: "And you will desire less if you care less about what others think of you." En fait, alobi mingimingi ezalaka mpo bato batalaka makanisi ya bato misusu mpo na yo. Donc oloba: "Ah, moto akokanisa nini? Naza na eloko te, tala ndenge aza wana, nga mpe faut nalakisa." Soki ozoya na vitesse wana, ekotinda yo obimisa mpe mbongo ebele, ekosalisa yo te obatela mbongo na yo elimwa te.